Lubaki alobi bokoto na mama Congo TV to s'abonner massivement. Olobeli ya bana mboka ya Congo, olobeli ya bana mboka ya Congo. Nana Lubaki olobeli ya bana mboka ya Congo, olobeli ya bana mboka ya Congo. Nana Lubaki olobeli ya bana mboka ya Congo. S'abonnez-vous la mama Congo TV. Molobeli ya mbaka Nana Lubaki molobeli ya mboka Congo alobi to s'abonner massivement na mama Congo TV. Kokolo kobo ebonda na Italie to s'abonner na mama Congo TV. On a des formations, y'a politique, y'a un vie sociale, y'a bana Congo. Olobeli ya bana mboka ya Congo. Nana Lubaki olobeli ya bana mboka ya Congo. Olobeli ya bana mboka. Olobeli ya bana mboka ya Congo. Iso na iso bokulaka. Olobeli ya bana mboka ya Congo. Nana Lubaki aye, mama Congo TV ye. Masolo yelengi yemiso yelengi elengi ku mama Congo TV ye. Na idéologie ya kolobela sociopolitique vie sociale ya bana Congo. Nana Lubaki ye mama Congo TV ye. To s'abonner massivement na mama Congo TV ye. Mama Congo TV l'idée de nous, la charmante Yaya Seniko médicament Oyoki Merlekano Guillaume l'animateur Eric Kenzo Yanadesh Lubaki to s'abonner na mama Congo TV massivement. C'est moi bien fidèle à Amour de guerre Sorobono Maître Paille. Nzambe wana aza lokumu na kopesa baabone nyonso mbote baabone fidèle ya mama Congo TV na pesi no mbote bipai bizali bino mbote na bino nyonso na baoyo basabone na bi bosabone na mama Congo TV bokozala desitie soko za Congolais s'abonner na mama Congo TV okozala na desite okozwa ba information ya mboka na Congo okozwa pe ba réalité ezoleka na communauté na biso donc ba vie sociale makambo ezoleka na communauté na biso surtout ya ba Congolais na yobaka souvent mama Congo aza na ye mwana mvumuzi alobaka kaka vérité bandeko na ngai nabi lelo penza na kolekisa ngo tie bandeko bino oyo makambo elingi biso na mboka na biso mutu mutekoti isusu donc mutu kotaka ya mama Congo alekaka po aya kotalisa pepe Congolais oyo aza na ignorance pepe Congolais oyo tilo aza kaka na kati ya distraction yango mama Congo alekaka ayambaka ba résistant po batalisa pepe Congolais makambo ezoleka na mboka na biso bandeko sans plus tarder na kobenga résistant na biso na kati ya plateau na biso toyambi yo papa. Mbote papa. Mbote mama Congo, mbote mingi. Bonne santé. Oui, santé penza eza penza malamu penza te mais nzambe aza kobatela ala kaka mwa ba malili ba mbula ebeti epesi mwa malili kwa
et puis c'est un mois fait vraiment moqué mais à part ça la santé quand même ça va se qu'on a au moins bakis. Ok, bon, là t'es d'accord ça là. Parfois t'es dans changement bâtiment et ça bon, d'accord, la santé de tout ça mais tout les qui capable préciser, mais de aussi la santé de tout ça. Bon aussi on dépasse dans la santé de tout ça. Bah changement climat parfois que ça la bon pas bon oui ça nous sommes ici vraiment n'a été baba kama quand on y a baka résistant nous sous-souter kakae siko ba ensemble sur la italien là siko na ebate mili pe bazana makamba bazana occupation yo bon moi kama quand on y a baka résistant so azaka disponible pour na koloka na mama quand on koya ko test ça peut convaincre na Italie ba résistant ba belé mais et belé bazana bon makamba bazana na indispenable ça makamba mo pe là et belé bazana ma tante mais au fur et à mesure bon moi na loka na mama ko aussi parce que est toujours considéré kaka bon ça na ya mieux na éviter binonde bozaka na ba information na ya moto sur la makamo ezoleka na loka na biso na ete soki na bandana mama Congo koyiko banda mais d'abord excusez la pesi na mbote na bandeko nyonso oyo baoza occasion kolanda émission na ya lelo kwa na pesi bango nyonso bambote nzambe vuzi azala na bino nyonso baoyo bozokundela komba ya libération ya Congo na bosolo nzambe azala na bino abatela bino ba famille na bino ingeta. Merci. Question à la Césarine, la bonsoir, ma question. N'a été ce qui au Landaki, pour Landaki, président Félix Tshisekedi à l'Obiké, a comme incapable. Donc, Azan est inconscient, Macarono, ça arrive à comme incapable. Donc, Macarono, c'est de qui a pouvoir, ma condition. Donc, Azan est incapable. Alors, qu'au Calais, je suis mais quand moi, dans le bateau, on va comme ça, Félix Béton. Au Golobani, on a un bateau, on va comme ça, Félix Béton. Et pourtant, il y a beaucoup de président Félix Abi. Azan est incapable d'éliminer. Ça, il faut compter ça. Peuple ni Azan est ignorance. Ok, Mama Congo, merci. Namotuna Nayo, Tunanaï, Olobi que. Président Félix Tshisekedi a dit qu'il y a son consulté en 2023 à vous procéder de susciter. Yango mama Congo ezali pasi na ndenge uti koloba ba o nyonso bakumisaka parti béton mboko ekochange mais eza pasi soki totali tozongi nsima ngai nalobaka chaque fois omoni biso na kati na Congo tozalaka na bapoliticien te baoyo bino omonaka wana bazalaka bapoliticien te bo système oyo esalamaka na Congo bato ebele bayebaka système wana te parce que eza système moko soki okomprendre te okobunda komba na yo okosala mpe 10 ans 20 ans mais bozoresir te parce que système wana nanu bato ebele bakomprendre te bato ebele bakunda komba na sentiment ce qu'il faut voir que système oyo esalamaka na Congo ezali système nini ezali bato moko association moko basangani multinational toloba baaméricain bafrançais babelge baanglais baallemand basangani baeuropéen basangani sikoyo na baafricain barwandais baburundais batanzanien bazwi mboka na biso na otage mpo bapanza mboka na biso mais balobi ke photo luka lisusu ba congolais propre po bango pe lisusu ba accompagner biso na mission na biso oyo toyaki na Congo po to panza Congo mais ba tu oyo bazwaki po ba accompagner bango boyebi soki banani po na mission oyo banguna ya Congo bapikaki na Congo po bapanza Congo bazwaki baaccompagnateur baaccompagner bango po mission na bango po bayaki badivise Congo esalama bazwaki lokola bafélix Tshisekedi bazwi bafayulu bazwi bamozito bazwi bajean-pierre Bemba bazwi ebele tina ozomona bapoliticien wana bino ozobenga président elibe ozobenga félix Béton babomozito bao bamoïse Katumbi
bana nyonso bazali accompagnateur ya bato ba occuper mboka na biso parce que ba faut bazwa ba congolais pour ba aider bango pour ba diviser mboka na biso mais biso ba congolais toza na vision te bato wana bazoyela biso distraction to kendaka na élection to kendaka na dialogue eza ba rôle oyo bapesa bango mais biso wana diaspora te tozolanda bango na nsima tokende ba dialogue tokende ba élection yango ozomona te na biso diaspora na bato bapesaki bango mission po bakompanie baokipa na badivize mboka na biso na biso moko mpe bana mboka bakongole propre tozo ede sikoyo baokipa wana parce que bandeko na biso baza koede bango biso lokola tozolanda mpe bango baopoza wana biso mpe toza kokompanie susu bamisio bapesi bafayulu na babemba na bamuzitu na bapolitisien tu bozomona biso mpe toza kokompanie bango awa mpe na diaspora baza kokompanie parce que bafayulu baye awa bobengi bango baprésident eli babi bakende na élection bake baélection babi bakende badialogue bino mpe bonimi fali ayebisi bino okende na dialogue bokei mais bozokende na dialogue avec qui ntango bookende na badialogue bookende avec qui bakongole na bakongole to bakongole na barwandais mais biso biloko wana nyonso tozotala yango te donc tomoni tokomi na niveau oyo parce que ntango ozobunda komba fo oyeba komba na yo objectif na yo ezalaki nini mpo mboka na yo eza na maboka bapaya baugande barwandais bakipe mboka na biso eza na occupation mais kaka lememi bato wana baokipa wana balobi na biso tokende na dialogue baopposant oyo batyai bango wana mpo bakompanie bango bayepa na diaspora oyo te tokende na dialogue parce que dialogue wana avec qui avec congolais na congolais oyo to avec congolais na barwandais baobe kwa banani ozomona place buzobwa tosali yango ntango tobunda komba fo toyeba objectif eza nini fo ozala visionnaire parce que toza kokompanie baoccupation wana mais soki biso tosebarase na bapoliticien wana parce que bapoliticien wana bazali baza kokompanie bato bazolinga bapanza Congo bango bazokompanie batiaki bango mpo bakompanie bango mais bango mpe lisusu biso lisusu tokomi kolanda bango tokomi kompanie lisusu bango mission bapesai bango ekokisama yango ntina ozomona ke tozolelalela minembwe mais eza na biso moko toparticipe na malheur ya Congo biso mpe diaspora awa toparticipe mpo soki tobaki tokoparticipe te na bango badialogue na bango avec barwandais makambo elingi ezala te mais biso toparticipe na kolanda président eli ya kolanda badialogue na bango bato bapesa bango mission mpo bakompanie bango biso mpe si tokompanie bango mpo bamission bapesaki bango mpa bamultinational mpo ekokisama yango omoni ke biso nyonso tozali kosala ke mboka na biso ebonga te eza na diaspora aparticipe soki biso toparticipaki te tongi tokata ndelo biso na baopposant biso na bapoliticien wana toloba jamais tokokende na dialogue te tokokende na élection te parce que mboka eza na occupation baoccupant baorganize élection mais est ce que bakopesa yo mwana mboka non mwana mboka oza na eloko te yo koorganize baélection eza baoccupant baorganize bango baye kokosa bino ke yo tokende na élection mais élection avec mopaya bokende dialogue so otali badialogue oyo bosali soki 54 nyonso bozalaka toujours na barwandais mboka yango ekoma nzambe apesaki biso na barwandais non eza mboka na biso ya bakoko mais koma kaka baopposa wana bakendaka kaka dialogue na barwandais pourquoi biso na biso tokoki kosangana te tosala dialogue na biso ya Congo ya bakongolais na bakongolais place ozomona ke oyo nazoloba ke biso nyonso toparticipe na malheur ya Congo na diaspora toparticipe parce que tosoutenaki Muzitu tobeteli maboko Bemba tobeteli maboko Muzitu tobeteli maboko Fayulu tobenge président Eli oui Muzitu tobeteli maboko toyambie na Belgique Fayulu toyambie président Eli mboko eza na occupation tozobetela bango maboko mindele bazotala ke oui bato topesaki bango mission pour accompagner biso ezosimba mpena bazosala misala malamu yango omoni ke makambo oyo tokoma nango yango eza biso nyonso toparticipe na mabe ya Congo bandeko na biso bazokufa na biso mpe toza toparticipaki parce que soki toparticipaki te tongi toboya badialogue na bango ya bafaux politicien oyo batiaki bango mpo bakompanie baoccupant
So to boya ki bango, to linga bango te, biso to ba non, to kende na soulèvement populaire, to poto na mboka na biso. Yango tu nous omona ke Félix Père, ya zaine ka accompagnateur, akokisi mission na ye pona minembo, azali na ye accompagnateur, mais ba na Congo. OK. Ba Congolais bazo soutenir Félix, on a zolo ba ke tozo ko accompagner ba tu oyo. Akati to Félix abi akuna incapable. Siko ba ne ba kumsaka fati beto est-ce que ma ambassadeur ka ba yeba ko to ayeba kate. Mais abi akum incapable à l'éliminer. Donc mission ba pesa ki avec les cop na déjà engagé na on passe abi ako les l'élection en 2023 attendez incapable. Siko bato fati beto est-ce que mazaba ni on to ba ça on ko na batali des personnes à comme ça to yeba te vraiment ni les kanamboka ya biso. Basaka on a beaucoup de Mama Congo, moni kala yo na tsukoloba ba politicien bazala te ba bazala ba accompagnateur oyo ya okipa ba cha bango ko ba accompagner bango ko ba na zolo ba na lobi Félix Azabe na lo ba zolo ba ke toza ba politicien te o mona bazala ba accompagnateur ba okipa wana ba joa bango ba accompagnateur ba congolais peuple po ba accompagner bango po ba panza Congo bazala ba politicien te mais bato oyo bazwa bango baokipa bazwa bandeko na biso soi-disant bapoliticien non bango bazwa bango mpo baccompagne occupation mpo mission baokipa bayeki nango eresir ozo comprendre tini ozoloba o Félix abi alobi non Félix ye ayaki kokompagne mission oyo bapesaki ye pa ya baokipa oyo bakipe mboka na biso batiaki wana mpo accompagne bango mpo bakokisa mission na bango mpona kopanza Congo. Allez, biso lisusu peuple congolais to accompagner lisusu Félix na mission bapesaki pa baokipa. Oui, to accompagner lisusu que mission bapesaki pa baokipa to sunga ye penda bien mpo akokisa mission oyo baokipa bapesa ye bapesaki ye mpo bapanza Congo. Ceci yango wana yango tozoloba ke pasi ya Congo ezali biso nyonso to participer na malheur ya Congo na bandeko na biso bazo kokufa na babemba na ba fayulu na ba muzito bango nyonso tozalaka na biso na ba politicien te tozalaka nde obomona na bazalaka nde ba accompagnateur bacha bango pa bato ba okipe mboka na biso o ba okipe mboka na biso bazwaki bango batie bango wana mpo bazala mpe na baccompagnateur mpo bakokompagne bango mission bayeki kosala na Congo mpo bapanza Congo bango wana bafayulu bafélix Tshisekedi Jean-Pierre Bemba oyo muzito baza ebele mais bango mpe lisusu biso lisusu peuple congolais na kati ya Congo na diaspora lisusu tokompagne lisusu bango yango tozomona tokomi na niveau oyo parce que tous les bunda combat mais tous na vision te tous battre combat to bunda ni tous ba kimboka na biso na occupation ba Rwanda ba yali ba Uganda ba boteli mboka partout ba Rwanda ba session news ba Rwanda ba jui OK mais comment ka ba Rwanda na ba session news bango ba jui ba lobi na biso to ke na dialogue ale biso to sangani na bango to ke na dialogue est-ce que ça la faveur ya nani mboka na biso moko bakoko na biso batikeli biso kimba batikeli biso tokeno kokasangana na bapaya po to sala dialogue est-ce que zalaka mais on azoba ke bato wana bazalaka bango ba accompagnateur bazalaka te ba opposant non bazalaka ba opposant te bazalaka ba accompagnateur sino omona kako muzito alobi faut to sala guerre na Rwanda après kuna Bemba dote to sala makamani mais eza ba rôle na bango o basala bacha bango bajuwaka kuna muzika koloba mabe kuna Bemba pa koloba tenga na limite makambo zo ba talika ye moko kuna fayulu koloba boyo Bemba kuna contredire ozomona eza ba rôle o bacha bango pa baokipa mais biso siko na diaspora to koloba kuna zoloba bien wana za so samboka yana zo ba kitozo bango nyosu bazali ba accompagnateur bazo jouer ka ba rôle mais baza ensemble na ba Félix na ba Bemba na ba muziki baza ensemble biso ke tozo accompagner sur bango o muziki a critiquer ba Rwanda o fayulu alobi o président ambassadeur
et à Rwanda abima na Congo kuna ote ngama ngama ko Sénégal yemoko balini yana zoba eza ba rôle ba pesa bango bazaka ka patu moko mais biso tant to yoka boyo lokola congolais ebele bazana baona ba vision te bamona ba musika te balobite fayu la solo ba bien mais bazaka ka patu moko bande kona biso mboka na biso ya makambo ya politique te eza makambo ya occupation to bunda to bwaki saba politicien soi-disant Félix, soi-disant au Bemba, au Fayou, Bamozito, basa batumo photo bango beta bango penza baye na poto to beti bango parce que o nyoso esala biboyo ezali bango de balukeli biso makambo po baye la situation ndenge ezali. Nazo se rappeler na tango élection en 2018. Tango ba programmer au Félix a commis président. Na mona bi population oyo ya oyo fayu bazalaki nango na kati ya Congo na libanda ya Congo mbala moko na bengi ndeko moko azala na kona eloko na yebisaki yeke Fayulu a remplacé papa Etienne Tshisekedi na lobaki na bengaki ndeko moko bazala na kona tant kaka ba nommé Félix Tshisekedi Antoine Tshisekedi ba nommé président population na mona bazaki na sima Fayu na diaspora mbala moko na lobia nzambe na bingi masa mona obi masa moko le plaza la kona na bi Fayu a remplacé papa Etienne Tshisekedi remplacé na wala ça fait oui combien la bébé on fait la baille oui parce que ba mindele ba utiliser ba bango tant on usa la population est belée. Donc déjà, il y a des gens pour que y ait analyse à peuple. Il fallait que la population est belée pour le soulèvement populaire. À cause de ça, parce que il y a un rôle et Etienne Tshisekedi dans la population. Que Abanola sera peuple. Et moi, le mal, et moi, à contredire. Mais à ce moment-là, mission où il y a occupant mais biso le voit tous à la visionnaire de mon amusikate ya mo zomona souffrance ezo ko continuer na kata Congo Fayulu na yebike Fayulu azaya bisote azali mutu azo ko accompagner ba chaki wana pa ba bide tout le monde a Fayulu akina ba Belgique ba France les États-Unis ba Canada ba partout siko akina osali ba deux ba chaki une mission pour accompagner occupation ya mo akina ko kosolola na bango azo yebisa ndenge nini na jouer rôle ndenge nini na kosala c'est ça alebiso aye awa na Europe aletoza ko koloba président Eli obike ezo pesa ki na mawa na pasi nazo mona ba tata mibimba ozo mona ba 40 30 50 bazo koloba président Eli na mboko eza na occupation baye ba tout est-ce que ozo mona ba balati ba sokutu bozo ya bo président Eli français peut belé président Eli na mboko eza na kati ya occupation des années 20 ans et vani na occupation ba rwanda ba singi ba institution nyonso faye azaka na armée nyonso koma ya bapaya yuno zozo obenga ke président Eli ya kwa président Eli ya nini mboko eza na maboka bapaya ozomwa te ke biso pe to contribuer to sali to sunga occupation wana po ekokisa mission na ye parce que ndenge tolandaki batu oyo ba okipa batindaki bapesaki bango mission bakompanie bango biso mpe tokompaniaki bango yango ozomona tokomi na situation oyo mais eza nango mpe retard te eloko tokosala tosembarase na bapoliticien ezala Bemba ezala Fayulu ezala soki Muzito ezala Moïse ezala soki banani d'abord tosembarase na bango so bayawa to beta bango bebisa bango ke biso ato sala politique te biso awa tozo luka to ke na soulèvement populaire peuple atomboka to benga na ba occupant to sala makamba ba dialogue awa te na ba paya to sanga na ba paya to sala besoin te to sala table moko to vanda table moko na ba paya to zo lokola ba belge ba vanda sa biso na ba rwandais na ba congolais to solo loko nini mabele ya biso moko Congo est comme la wenze moko ya Gambia mutu nyonso akoya akoti abimi basoda Zambia bakokota babimi babomi baviole bayibi
comme basoda Zambie, Tanzanie, bakoti, bakani, basoda congolais, otage na kati ya Congo. Mais et ça la maté. Et ça la maté. Mais tout ça, mon ami, mais tout ça, accepté pour le président élu. Tout ça, le va Félix Béton. Mais ils ont mawa, tout le monde a peuple, ils ont mawa. Est-ce que tout le monde a tout le monde a tout ça va veiller, tout ça va veiller. Mboka oyo ezali na sécurité za la raté, armée za la raté. Et comment on a wenza gambela mutuno sa kota bimi. Yango mama Congo, ilo on a ebisaka la diaspora to changer, to tika makamba ba politicien baza ya bishoke se organiser, to sala politicien soka yawa, to ko sala o to ko sala. Mais to mobiliser population peut accompagner, à se balancer dans ba politicien au bazala kata Congo. Parce que ba accompagner. Oh, merci vraiment. Makababoye, et Maka Mama Congo. Des causes à l'époque, ça voyait la Mama Congo. Et Bélé va les Kakababa avec tes mères. Ah, pas Mama Congo, la vérité, si vérité. Donc, ça va la mokate, va découvrir. Ça va la mokate. Question à les likawa minemo oyo penza oyo ba minemo ekomi na ngo commune toujours comprendre Félix Tshisekedi akilebe ko nommer gouverneur pour un minemo ba comme ça commune est-ce que minemo to e bati minemo oza na Congo to za na Congo te passe comme ma commune donc to e bati donc Congo comme d'ailleurs ko kabwana o lo ba ni pour le temps minemo do mama Congo omoni po ma minemo bato wana bakipa mboka na biso babandaki banda kala mpona kokomisa minemo ekomi po bazwa parti ya este wana babandango kala banda mwana ndeko azali na pouvoir mais azalaka kokoka te yango balobaki ke fo bazwa ndeko na biso moko Félix Tshilombo mpo ye accompagner mission oyo oya bango bane faut pas comme ça minembwe commune yango monike banomaki wana azala président oya pour sa mission tine azolo bake bazala ba politicien te bazala ba accompagnateur yango accompagner bango ba occuper wana mission o ba pesa ni bango ekokisama mais ici là nous wana te baso continuer Félix asali déjà mission o ba chaki wana o ba sali te accompagner bango pour na minembwe ekoma commune Félix asali mais etikaki lisusu Fayulu akosala Bemba pe akosala Muzito pa akosala bango tu wana bakosala bango bazala ba accompagnateur bazande ba accompagnateur bazali te ba opposant po bazobunda po Congo na biso ezana libérer peuple na biso a vivre na sécurité non bango bazobunda eloko wana te bango bazobunda bato bacha bango wana po ba accompagner bango ba okipa le bachaki bango wana po ba accompagner bango po bambongo ba vajaka wana ezaka ba okipa wana bango ba pesa bango azokili ba Belgique ba France ba États-Unis kanga ba okipa wana bango bazopesa bango na ba mindele place ba okende bazosala mosala po ba pesa ki bango c'est ça yango wana bino ozolo minembwe ekomi commune bane non nga pa na ngai naomona ngo eloko mo ya sika te mpo nayebi déjà ke tozala bapoliticien te tozala nde na baaccompagnateur baokipa wana nde bazwa bandeko na biso mpo mpe baakompagne bango na mission oyo bayeyaki bandeko na biso oyo bapoliticien oyo biso tobengaka bapoliticien baopposa non nga nazala bapoliticien te oyo baopposa non bazala baaccompagnateur ya baokipa baaccompagner baokipa mpo bakokisa mission na bango yango ntango ozokama oyo minemo ekomi soki commune Félix anome soki gouvernement kuna mais nga mpa nanga naomona ngo oui c'est normal parce que mission bapesaki yango wana pour accompagner bango mission bakokoka te bakokisa ngo ye accompagner bango mais etikali bafalu mpe mission mpe bapesaki bango na bamuzito na babemba nani ya Tshilombo ekokisami mais etikali soki ya bamuzito ya bafalu babemba yango nani ekokisami te mais bazobongisa ngo bango mpe bazokokompagne mais moninga si asali ya mission na ye accompagner yo ozoloba vérité des îles Papa Etienne Tshisekedi a donné la vérité des îles combien de temps? Est-ce qu'il a un pouvoir?
sikoyo ye nde nde moto ayokobona vérité des îles azo mboka eza na baboka bapaya yango nazoloba mboka eza na occupation bainstitution biso nyonso ozoloba eza na maboka bapaya mais comment yo bozoloba vérité des îles nana opesa vérité des îles mboka osi babotola barwandais babotola baugandais na bacommunauté internationale basangana barwandais baugandais babotola biso mboka armée ezalaka te sikoyo ozoloba odéclare vérité des îles nani naza zoba ya kolanda vérité des îles na mboka babotola biso oyo vérité des îles odéclare pa nani bato oyo baye babotoli biso mboka yo zo yokoloma bapesa vérité des îles mais est ce que mito na biso ezosala malamu bandeko yango ozomona makambo tozovivre tozomérite quand même makambo ezalaka te mais biso toza accepte yango tozomérite yango oyo oloba vérité des îles vérité des îles anini mboka eza na maboka bapaya babotola nani mwana ndeke kabila asala soki 18 ans armée ezalaka na maboko na ye ya barwandais bango bakanga bainstitution nyonso basénat baparlement makambo nyonso ya maboko na bango ya bapaya barwandais baugandais sikoyo déclare vérité des îles vérité des îles odéclare mboka nani nana kopesa yo mboka oso babotola okala oyo babotola biso mboka ekoma bawinza gambela moto nyonso ayo akoti abimi basoda rwandais baugandais bakokota batanzanie bakokota babomi babimi moto akosala bango eloko eza te yo oza odéclare vérité des îles mais omona biso mabana mike otonini mboka oso babotola biso oyo odéclare vérité des îles il fallait bato obunda tobotola mboka na biso na maboka bapaya yo oza kobise bato na miso bapesa oke vérité des îles vérité des îles anini mboka oso babotola biso ozoyebisa biso ba vérité des îles yo babotoli oyo deja babotoli deya mboka ape oyo bakeye vérité des îles bandeko tobosana makambo wana baza bato mo bazokokompanie baokipa oyo bapesaki bango mission tobosana bango tomobilize peuple na biso mpe so alandi makambo biso tozosala toboyi bango pepe mpe akozwa mpe je ye mpe akoboya bango kuna na Congo apartir wana nde tokomobilize pepe makasi nde tokoya kobengana bapaya wana nyonso torekupere mboka na biso mboka ngoluzikimama yango so ozomona Félix akokosi mission na ye oyo bapesaki ye accompagner occupation mpo bakomisa minemo ekomi eza ndenge wana bango tuni tozoloba bazaka baaccompagnateur bapoliticien nyonso wana zwa lokola Daniel Sefu ye aza koloba trop abandaki koloba oyo nga muta Patrice Lumumba ndenge abunda mais lelo tozomona bafoto na ye bavideo na ye na barwandais yango nazoloba ke bato wana baya kosala bapolitike te bango bazalande baaccompagnateur bato baye kokipe mboka na biso bazwaki mpe bandeko na biso propre bacongolais mpo baakompagne bango na mission mais biso mpe sikoyo tozala ba-sans vision tomona mosika te yango ozomona tozokosibir malheur oyo tozosibir mpo soki lokola ngai jamais nakoaccepte yango parce que namoni ke mboka oyo eza na kati ya occupation yo mopaya oyo botulinga mboka ozoba toke na dialogue tosangana tosola nini eza mabele ya bakoko na yo te mabele ya bakoko eza na Rwanda kende kuna osala dialogue yo na barwandais oyo eza bacongolais biso tosala dialogue na biso na bacongolais mais tosala dialogue na barwandais mpona nini mpo topesa bango parti biso mpe tozwa parti ozomona place totekeli mboka parce que bazomema biso na dialogue biso mpe tolindimi tokende dialogue tozokende élection na bapaya mais tolindimi koteka mboka surtout bandeko mosusu ya baafrike mosusu bazotuna biso mais comment bino bozoloba wana aza mopaya aza rwandais mais comment bondimaki ye ke bokende élection na mopaya mais ezolekela bapaya baafrike mosusu baafrike mosusu ezolekela bango mais bino botaki aza mopaya comment bondimaki bokende na élection mpo ozomona niveau na biso ya kozoba yango ozomona biso nyonso toparticipe na détournement ya Congo ebebi parce que biso nyonso toparticipe parce que makambo tosali ezalaka jamais mopaya azosalisa biso baélection tokende élection na mopaya oyo abotola biso bainstitution nyonso biso mpe tondimi mais tozokokompagne mopaya mpo communauté internationale amonaki basalaki élection mais plan mpe eza communauté internationale mpe aza na kati ya kopo wana yeka esisaki amonaka bacongolais mpe andimaki bakendeki élection baketu motu na bango azwi te mais mopaya azwi mpa na bango bayebi kaka mopaya mission na bango ezalaki kaka bamonaka élection esalamaki mais oyo boyokende élection bokogane na bino te besisio nyonso eza na maboka bapaya yango ozomona na oyo bake biso nyonso diaspora ezalaka oyo baza na Congo toparticipe na mabe oyo makambo ya mabe ezolenga na Congo biso mpe toparticipe soki tolingaki badialogue wana te baélection nyonso basalaki te kobanda élection ya 2006 2011 2018 na badialogue oyo basalaki soki plus de 54 dialogue tosangani na bapaya mboka na biso tokosangana badialogue na bapaya mais ezalaka te
Oui, première élection 2006, deuxième élection en 2011, troisième élection en 2018. 4 élections. Non, il y a Bemba, il y a Papa Etienne Kisekedi, il y a Fayou, il y a Kisekedi, il y a Nani. Non, mais quand il y a moi, Fayou, na Félix Tshisekedi, quand il y a moi, en 2018. Quand il y a moi, on a 3 élections. Et on a dit, ma constitution, en 2006, na Bemba pas avec compagnie à terre. À Saliote, na accepté inacceptable. Pour y avoir des gens qui arrivent avec un mot qu'on a vu dans ma boca papaya. Pour y accompagner. Après, tant on va tirer la prison, aller. Papa Etienne Tshisekedi a dit qu'il faut y accompagner. Il n'est pas accompagné, moi, on a négatif. Il y a troisième, il y a moi, on a Fayou, na Félix Tshisekedi. On peut accompagner là. Occupation wana tine tozomona ba jusqu'au Félix ba lui a chaye wana yebe akokisa mission oya minene yango moni Félix na otika na ye po mission ba bisa ke se kokisa mi siko ya bo ngatika azongisa ba Rwandais ba oyo ba kitambo wana biso po bazoptimiser ba biso bazebele yango mama Kongo oyo nazalaki nango yango wana mais totelema totika ba administration totika makambo ba opposant ba politicien wana tolapa ndenge tolapa libela mama tolapa ozo comprendre tolapa totika biloko wana soki totiki ba politicien wana te yeba kaka tokoshwa minu tomishwa na minu tokoshwa minu ozo comprendre tokozala na pasi bino bozoloba ote bana na biso bakoya kobundela Congo mais bana bakoya kobundela Congo nde Mama Congo. Merci pour Mama Kambaboy. Kaka na Mama Congo. To ça je suis niti na 50 to kaka so. Bande konanga bo saboy na Mama Congo boko kama mboka na bino Congo. Siko question na o na été fait dans une question sur connecté parce que na 50 minutes to kaka na so. Combat ou depuis mon banda, combat ou combattant, combat ou aussi la colonie, nous sommes pas les malades de la combat ou banda, c'est qu'on n'y est c'est là, combat la vidéo est réussi, tu es bacaté, autant ça peut la paix, le combat est mieux qu'on réussit, car ni on peut dire qu'à combat la vidéo est dit que combat est gagné au 4, combat est réussi, ni il faut mal, et c'est là la combat la vidéo. Ok, merci Mama Congo TV. Sinon, on va voir que comme vous m'avez dit trop, combat toujours réussi à monter pendant que vous avez bunda. Et là, on est et ça là que combat na biso tangama tout réussi à combattre. Ça fait déjà 18 ans que ça va 20 ans. Mais il y a un tour excusez. Il y a un autre dans le baquet. Batu o ba côté na combat, ba e ba kina bango tina combat en game. Yango tinozo mona combat izo komira combat to côté na combat parce que totala ite ko ba sala maboka papaya bazu ba institution nyonso armée nyonso na maboko na bango ba institution nyonso bakali mboko na biso montage combat to côté ko na bongo pour to mobiliser population na biso o ya diaspora na o baza na Congo baza conscience pour ba bundela mboka pona occupation o ezwi mboka na biso mais ba dimisusu ba yebali na bango combat moté pourquoi ba kotaki ba occupant ba mona ke fo bazwa kaka bande na biso propre po ba ya kosala na biso ba kosala biso ba mema biso na ba dialogue ba nini biso pe tozo ndima yango zo mona wani shona ezalaki ba lukuta ba na kosala po ka bande na biso ba kosala biso bande na biso pe ba opesa ba mbongo po ba mission na bango sino zo mona dialogue et boutique biso na lokote ba élection boutique biso na lokote to landa ki to ba sente mboka ba biso ba sente mboka eza libéré na élection mais parce que les libérés parce que c'est que mboka ils ont libéré non ba dialogue mais parce que les libérés mboka où ils ont la carte occupation ils ont libéré car un soulèvement populaire ils ont jamais libéré non élection jamais ils ont libéré non ba dialogue ils ont jamais yango monique comment na biso et umeli parce que to bana ozanzela mususu ils ont le kola mutu azobela mutu yoso que c'est qui si oya libumu qui sa libumu dosi sa mutu na ete faut lui qui so te taga mutu mais biso so ba le to ba osala kongo so bela mutu allez
bamisusu bamemi biso te kongo ezobela libumu toke kolukakisa libumu ale bamisusu mpe oyo bazalaki na bango na sentiment bakotaki ale bango mpe balandi yo te kongo ezobela libumu tokende na dialogue bakei mais bakei na dialogue epesi solution te motu ezosilaka pasi te ale motu mosusu ayeli bango kongo tomoni ndenge eza wana ezobela imoraidi ale bamisu mpe balandi kongo ezobela imoraidi tokende na dialogue na élection bakei na élection ti ozomona te motu anga esilaka pasi te parce que tozokopesa kisi oyo ya motu te tozozwa solution ya kisi ya motu te il faut toluka kisi ya motu ezali tomobilize peuple soulèvement populaire kongo eza na problème ya motu bino ezokopesa ye kisi ya libumu ekosisa motu te oyo bazobima oyo bazokokompagne occupation bamemi biso te oui ezosenga mpenza soulèvement populaire population eza na 4 points non ezali non eza pasi te omoni komba oyo motu nyonso faut aza conscience atala avenir na ye atala avenir te ke otalela motu non Félix azosala mpona famille na ye mais yo ozosoutenir Félix ozosoutenir Lamuka est-ce que ye Lamuka mbongo aopesa ye azolosoka bandako na ye mpona avenir ya bana na ye elobi ya kozala te bana na ye bakozala bien mais yo sikoyo oza koyebisa président eli sikasiko eloko nini otikela bana na yo yango ozomona eza na idps bato ebele bazosouffrir parce que baza bato moko baza bata sentiment baza na souci ya vie na bango te po yo moto so oza na souci ya vie na ngo loba no kombo ngo na bandaki ngo kala mais moto banda aza pouvoir tozomona changement te mais tozomona nga azokolomika bapaya barwandais mais biso moko tozomona eloko changement eza te mais ozokoproduire ye kaka ozokoproduire kaka obetele maboko mais ozomérite maintenant pasi c'est ça ozomérite parce que tant yo omoni clair te quand même il faut ozala motu moko bino nga nazomona clair te okotaki awa dessin moro mais eloko omona omona eza te kaka bapaya bazaka na kati bazokotourne bango kaka bango na bango ozokolomika kaka bango na bango mais conscience ya moto ezosala te mais ozokoproduire ye oyo obeteleki maboko mais yango nalobike eza mpasi tochange ezala bacongolais bandeko na biso ya congo oyo baza na kati na congo tosebarase na bapoliticien soki tosebarase na bango te bandeko ekozala mpasi parce que bapoliticien wana bazosala avenir ya bana na bango na bafamille na bango mais bino bozokoproduire bango bozobetela bango maboko avenir na bino na bandeko na bino basi na bino bana na bino botikila bango nini congolais aza motu moko avivaka na sentiment bozokobunda moto afayulu oyo moto abemba oyo moto ya fati mais yozowela oyo moto aluka mpe ebemba MLC mais MLC azokomisa avenir ya bana na ye na famille na ye sikoyo yo sikoyo avenir na yo kongo wana yo soki etekami sikoyo yo otikela bana na oni fali bazopesa ye mbongo oyo bapesaki ye miso akompanie okipa ye azosomba ni bandako nini eropa awa États-Unis mpo lobi nzambe akobenga ye bana na ye batikala kaka komenga bandako ye asomba sikoyo yo obetelaka ye président eli sikoyo yo otikela bana na yo nini otikela bana na yo nini yo ozobetela président eli ye bazopesa mbongo na communauté internationale bato batya occupation na Congo na barwandais baopesa mbongo aza kosomba bandako awa na partout na Europe mais lobi nzambe akobenga ye akovivre sekoseko te akokufa mais aza na héritage aotikela bana na ye bachateau sikoyo yo obe président eli otikela bana na yo nini na famille na yo ozomona bozoba na biso bacongolais place ebanda yango wana fo tozala bato mo tozala conscient mpo badiscours nyonso bazoloba eza kaka balokuta na lokuta bapeple bazokende koyambaka ye kobanda Saint Thérèse kobanda aéroport ti Saint Thérèse bamisusu balie te yango ozomona eza pena mpasi yango peple nanu alamuki te nanu azwi conscience te mpo jour akozwa conscience bafayulu wana jamais bakoka kosete bango ke tobetela bino maboko tolandaka bino jamais
faut mutu kombo tozobunda mutu na mutu azwa conscience ye moko ezate ke soki ndenge ai bake avenir na nga lobi na bana na ngai faut nga na wele intérêt na ngai ya avenir na nga na bana ezate ke ba politicien wana jamais soka to salini eza na diaspora o ba muziki o ba nani baza koya biso na ba mote to kabwana na bango ba mika ko tsalo kula ti c'est ça tous a fait tout moya ba action eza te ka tolobaka mais action eza la te moi ba banga biso eza la te tala ba mande bazo ko kata na biso ba nini mais biso jamais tala dernièrement tel koleka ba sola na biso ba kangi jeunesse ya Rwanda na este bazo ko pesa ina gouvernement congolais oza na kati occupation mais nan ba comprendre combattre nan ba comprendre que situation zo de la Congo tozo ba kepo eza occupation bango bazo bino ba bomi mais bango ne ba kipe mboka bino ko ni général na bango sola na bango zo pesa na gouvernement congolais oza na kati occupation mais est-ce que bango comprendre combattre bango comprendre combattre yango zo mona biso senga passe izo sala passe na mama Congo tozo ko loba ndé to loba ki mama mboko epesa kala no de ka ko kita finga bazali na raison eza pasi okesa zo ko loba peuple nini tina 20e siècle ozo ko comprendre te peuple nini ba avec la yoto nini na ebité peuple nini eza na diaspora eza na kati ya Congo tozo comprendre te peuple nini ba politicien bazoya biso ka toza koyamba bango tosepela bango ba valise basiaki banini tozozela bango basali mais o peuple nini nzambe tozo ebate non alors bazomona ndenge ba peuple bango bazoko souffrir bazoko kata ba mama na biso bazoko panza bango libumba bazoko kunda bana vivant na kati ya libulu mais nyonso bazoko mona mais ba politicien o ba pesa bango mission ko ba compagnie occupation bazoya aba tozo produit bango lisusu tozoya mabango mais mama Congo ebike eza la passe ezosala passe moko non nazola te peuple nini na mona ba peuple mais oyo biso oyo non asusi na biso na mayele tozoloba na ndenge nyonso peuple comprendre fongola miso tala tozoloba ba façon nyonso peuple tala ba politicien wana bazali ba accompagnateur ba occupana bazwa ba accompagnateur ba accompagner bango na mission pour na kopanza Congo zwa ba Fayulu ba Pemba ba Muzito ba Félix Chilombo bango nyonso tozo mona bango nyonso baza ba accompagnateur oya occupation ba taba bango wana oya ba register biso na kati yote siko bataille et pression Félix ayaki na émission na émotion wala kuna incapable siko ba président ka bo sambo ya Félix siko to suka ndenge na makambo to comprendre mama Congo o ba tchaki motema Félix parce que bazali ba veille bazali na ba veille ye aya na tchaki wana pour accompagner occupation mission na bango oyo occupation atindela ki pour asala pona bango pona kopanza Congo bino bobetela ki maboko ke dosi président wa ko samboka yango eza pasi mama Congo peuple a se soulever a sa conscience peuple a sa conscience soit a conscience atika mama politicien wana makamba dialogue ezate makamba élection ezate mais au moins appelle sous 2023 kaka peuple amo ba ke to kina élection kaka ye akunima akina élection donc au moins ce mbalo ko kina élection mbalo ma peuple o diaspora na o Congo so ba ndimi mena ke o ko kina élection na ba mabo wana problème sérieux parce que to lobi na ba minoko nyonso loba kulutu nanga boketu toloba na monoko nini bo comprendre toloba na monoko nini bo comprendre mais to se barrasser na ba politicien makambo ya Congo eza ma dialogue te exemple ka élection te eza makambo ya kobeta ba politicien bazoya ya biso makambo ya lokuta ke to ke na dialogue pe élection tona makambo wana te tona makambo bo mobiliser population te ke na élection te to ke na soulèvement populaire o nazali komona mako. Merci Sanson. Merci pour le raté pour ya pour limbola makambo ile kanambo ka Congo parce que peuple congolais azap na ignorance moko impossible
donc naye kodimane papa oketi afingaka na ye vraiment tiki afinga parce que mama mbongo mpenza eswisaka bato motema bandeko na nga yo moto ovai na ndako yo congolais ovai na ndako eza kaka na molimo ya distraction na molimo ya kolandaka bamiziki ya kosala babuzoba donc eza mpasi bandeko na nga bacongolais se bozwa conscience te mpo na mboka ya biso Congo mboka ya biso koyo kokende bomoi na ye mindemo bakomisa deja commune mais eza bakasi ya Congo bakomisa commune donc esika miti bakomisa ngo mboka mosusu donc eza kokoya libanda Congo bandeko malei maleme yango ekoma omonana yango Congo ekoma okende liteli na liteli bandeko na nga bana biso tokobota no biso ozala te tokotikela bana na biso mboka nini bandeko na nga ozwa conscience yo moto oza na mboka mikili oyo oza na poto olika ya distraction toaka na mboka moko bandeko basakana na mboka te sino ye tondekaka kolaka na mboka bandeko na nga mpasi eza pamba te basakana na mboka te yo ovandi kaka ozolia na yo mbala oza na yo na poto olia na yo mbala oyo bakama mboka etamina te ai na mboka yo te na mboka bamindele tozwa conscience bandeko mpona mboka na biso tozwa conscience merci les saints tokoma biso na suka merci pour vraiment oyaka na mama kongo koya kolimbola pepe congolais ebele mpe baresita baa na italien mais bazozwa mpenza tonte oleka mama kongo merci mpona ntango mpenza oyaka mpo na mama kongo merci pour na mokwa lelo namoni mpona bakestion na nga na suki na nga wana bandeko na ngai merci na bandeko nyonso bazwa ntango ya kolanda émission oyo bandeko bokolimbisa mama apele ekotaki bandeko bokolimbisa mama tokomaki deja na suka ya émission na biso vraiment na kopesa bandeko mbote oyo bazwa ntan ya kolanda émission oyo na bi bandeko na nga bosabone na Mama Congo TV bokozala de cité dans Mama Congo TV et la lumière du Congo. Mama Congo TV à Pumbwaka pour apporter kaka information. S'abonner vite dans Mama Congo TV oko zala de cité na pisi ba de nous sur beauté donc une beauté ou andaka Mama Congo TV non ba abonner fidèle à Mama Congo TV na pisi nous beauté le père vous allez donc comme nous sommes suka donc écoutez la prochaine numéro na biso. Ciao, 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 ciao.